Cuisine Yannick TV, maman des trois garçons, maman des trois jeunes. Na kacha chaîne Cuisine Yannick, solution à tout sur tout. Bonsoir, bonjour, ça dépend R et Koku, t'es la bino partout, bonjour amis. Oui, ça cuisine Yannick TV, aïe. Cuisine Yannick TV, a kapambate. Ceux qui cuisine Yannick TV, aïe, c'est que les cambo ezali. N'a joué ma caméra, n'a rien à fongo, n'a même le bino émission, oh, n'a mon colo à l'élo, tellement eza à kitoko. Bah, vous abonnez, n'a pas bokota, bokota, bah, maman, bokota, to solo là. Tozo solo là, li solo, bozo, mon an a miniature, wana. Bon, moi, na miniature, wana, eza trois. Na miniature, eza deux personnes. Eza Linda, eza Sila Bisalu Pomba Sen. Sila Bisalu Aigle, toujours l'icolo. Baba Koukou Bokota. Ba vrai ba boni nanga Bokota. Baba Kouka monde entier. Ba lobi nanwe salamate pe tikala ko salamate. Nil par ailleurs, eza kaka na SB. Mamis na biso azo souhaite, azo pe sa bande konyon so ba merci. Maman oua reconnaître bo lamu ya Baba Kouke. Maman oua reconnaître bo lamu ya ba onyon tout bazo soutenir yé de pro de loin. Mams ekope sa kaka ba merci. Fobo mona mams nenga kati luket, alobi luket wane ko kata na po na Baba Kouk. Isa ja lala na se ako lala, isa ja vanda na poto poto, ako vanda po na Baba Kouk na ye. Baba Kouk oye! Baba Kouk oye! Bo kota, bo komante, bo sabone, bo kota. Bokota, bokota, to souteni Mams Nabiso, to souteni SB, akende toujours likolo na likolo, liboso, liboso toujours, nzamba lola abate la Sila Bisalu, abate la SB, abate la ma membre SB, tout seigneur, nzamba protege bango jour et nuit, Mams Nabiso, zo sala mousale zo mona, na blocage kangima solo, yangonde souka, balobe okoto mata Sila Bisalu, nde ma solo, génération à génération, Baba Kouk, oye! Eh mama ya Baba Kouk, oh esprit ya moté, mama ya Baba Kouk, ikana yemba, eh lo keto, eh lo keto ya Baba Kouk. Dobani nonona, bonjour! Coucou les Baba Kouk, merci pour la soutien à Bino. Merci surtout na action na bino na film ya blocage. Merci na bato nyonso ya presse. Bato ya presse nyonso de partout au ba soutenir ki SB na ba promotion na marketing en tout cas de cœur. Nzambe a pambo la bino partout bisika bozali na ba kuku nyonso auto bengi ba ange. Et si bozali to pesi bino mbote bi pa ebele luketu oyo ya aye bino lomba mitumba na ngai nzambe alola elo.